Erli Chikeva Kimbangu TV balobi bozape te awa nde makambo donc eye na moto na mopepe nango ya sika donc bozape te donc bozala toujours branché et bosabonner vraiment massivement na chaîne oyo Erli Chikeva Kimbangu TV. S'abonner. Perte de contrôle. Maya perte de contrôle. Pour nini? Erli Chikeva Kimbangu TV et na mopepa sika moto bino tu bokingaka ya mayo bobetaka tinking na place ya rouge bomona mbala moko Erli Chikeva Kimbangu TV ya mayo ya perdre ya mayo azawa yo zanga kaka pigeon oui. Wewewe bana Congo bana Kinshasa babi chaîne eza moko Erli Tikeva Kimbangu TV Erli Tikeva Kimbangu TV bosabonner Bella Ballon d'Or bosabonner balobi JKB la Banque Populaire bosabonner Freddy Matete échec zéro bosabonner. Soki omoni mwana moto awa yango elatisaka bino bosabone mpe awa na Erli Chikeva Kimbangu TV chaîne oyo tata na bamwanze na yaya batalaka awa okotala bagage ya kitoko. Erli Chikeva Kimbangu TV eh, gage ya solo koti osabono koti mbala moko omoni ngai liyanda lisofo te bosonja bolingola misamba misamba pana londe nyama zamba asilaka somo te ngai oyo lianya nazali awa awa na Chikeva Kimbangu TV nazali awa na Chikeva Kimbangu TV okata masasamba katakata bao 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 na Chikeva Kimbangu TV te kata bango mponje ba émission ya kitoko ba télé-réalité kutu koloba te Erli Chikeva Kimbangu TV égale bilingiangelingeli chaîne eza moko eh? Erli Chikeva Kimbangu TV meilleure chaîne y a pas à dire eh? Ngula koti na mosquée tobengane ndeni. Abonnez-vous massivement sur Erli Chikeva Kimbangu TV. Abonnez-vous massivement et puis en cascade sur cette chaîne. Partagez nos vidéos, vous ne serez pas déçus. Mais oui, mokali na nga. Nga na yo bango nzemba ye. Quand nde basi bala kisasi ebele, ovandela bonzembo mwa nini yango? Eya na bato mosusu ko na vie na bango bakelama te bakende koluka mingando. Donc kokende neti boye neti nga nakebi na butu nga banda bakatela nga lingala na une fois nga nasala bakatela nga lingala na tika natunaka moko ya yo combien abi boni ko kotuna nga ya yo combien ndenge nakoteka monganza to nzombo na bio osala kosala mangala mabe boye pourquoi banda wana te yo kotuna ya nde mabe te Oh, oh, batuna bango ndenge nga nayebi bayaka nanu moni akenda te oyo na faire voir yo nazonga yebisa yo te papa ata mongano yango okoki na kikaporal te douceur tendresse moni oyo baya babana na bonjour azoteka to te azoteka to boyi te Yamode, Oh. Yamode, Oui. ata azoteka Ah. mais il faut de belles paroles. Te, Yamode olobi mabe. Mwasi oyo mingando yango biso. Non, chérie. Alobi bongo. Non, loin de là. On dirait biso. Na bino biboya ofinga nga pamba nalobi bino te nalobi ndenge naza monzemba boye nasufraka nakokaka kokende koluka mongando ya bar te po une fois te naluka deux fois deuxième fois nafatafata mongando atieli nga valium alongoli nga ketch azwi nga mbongo nyonso na poche. Alio na 24. Nasutuka boye ketch eza te na reconnaître kaka ata tokataki apesaki nga bonsoir à part bonsoir wana nayebalaka soki Tu es trop brutal Yamode. Ozalaka brutal na mama. nalingaka mingando te. Allo. Oyebi koloba te. Moi je préfère nazwi bilamba nake nanga kosokola na douche. Eh, Oui. Lianza osala pe. Eli yenza osapeli. Longolela ngai basingle wana na singa. Abani. Otyela ngai yango na ndako. Ndenge mobali. Trafic eh. Aya balisa biso. okobalisa biso. Nga na yo ndenge moko nga na yo bilamba na Faut douche yebisaka nga na ba yo vie. Mais ti omoni biso tovandisa babelote, il faut ezala bavieux. Ti omona biso tovandisa babelote boye, basirene na kitoko boye, ce sont des belles paroles. Ah oui, Ouais. Po bayebaka ndango. Non, je te jure. Eh. Des belles paroles. De belles nini? Oh, belles je te dis de belles paroles. paroles. Oui, ni t'étais- Belles paroles. Oui, ni t'étais de belles paroles, mais princesse oyo na nazwa ete. Liloba vie basola kaka. Kaka ndenge Junior azoyebi biso, nga mpe kotoka de belles paroles. De belles paroles. Yo mpe kotoka de belles paroles. Nakute kuna ndeko na ya Jogo, Jogo Nkela, nalingi Aza na na biso ya Jogo. Belgique. Na belle parole. Maloba nanga, maloba bien, Jogo ye moko kela. Mobali, kaka. mobali, mobali eza maloba. Faut koyeba koloba liboso ya mwasi. Savoir parler. Esala Brigitte. Ok. Parole. Je t'aime, bébé. Moi aussi. I love you. Parole. Chérie princesse, sous une belle saison, Afrique entonnée, ma mélopée d'amour. Maman. Je t'aime, mon amour. Je t'aime de tout cœur. Bébé. Mon cœur. La parole est. Ni t'étais la parole. Mais vous avez wapi. Tchouké. Bienza. Tala. Boye, wapi, wapi. Mama, mama. Olingwa filme. Ah, ah. Je t'aime, mon amour. Je t'aime, mon amour. Omoni ya moso, mokolo alumba so na monoko, me monoko ne epola te. Sameto mwasi to roroi yo, vino change ezoza roi rediffusion, osokoli opako mafuta, me sa bolingo esanga pati na susu yango eza oyo aza mobali ne, oyo aza mobali ne, oyo aza mobali ne wanga mo evale na ngai na poko kolia madeswa lelo so nakei nale polo madesu koto monene mpe sante eyamba. Michel molembanga. Oui, yeses tomona mobali. Ya dona tomona mobali. Kata opesi. Yo bapesi nzoto, bapesi petepete nini esake ti elo na omona oyo apoma bolingo te, kaka croissance ya kobana na ndako po wana. Nasololaki na Dode Ntiala, ayebisi nga ndozo kolinga na Kinshasa te, zala patiente, okoya kolinga awa na France. Donc naozela promesse ya Dode Ntiala ekokisama mpo kende okende France. Tikanga avanda nga koya Michu. Zela Fredi Chikeva. Fredi Chikeva biso de Fredi Chikeva. Zela Fredi Chikeva apropose abimiso sano wana lokwa azala mwa français parle, nakopropose bosuka yo mpo mibali nyonso bosuka bango na fo makambo. Bayebi oloba te. Nayebi so napesi instrument fo ozwa mobali. Maloba ni Ozwa mobali. Ozwa te, Micho. Oza sabaji. Yo moko oza mwasi, yo moko oza mwasi. Mawa. Ye bolinga mwasi nde ozana so bolinga mwasi nde so yo nde Bobaka juma mosano. Ah, po kuna okendaka ezala facilité. Bazala basi to basi. Telemisa mwasi, linga ye, yo saka na kodrage Nyonso mwasi. elo nayebi so apense lelo na apose napesi instrument fo ozwa Na ju nini? Na nini? Ozwi miso ko bambi bilo anya bambi baoki motu. Ye yo to envie yango. Na envie nini? Teya Micho. Na conseiller namoni oyo kebia te sikoyo ekoma osimba nzoto ozwa mobali olinga. Ibo kolinga mwasi. Wi, nga ndimi na nga, me yo ba olinga. Nga na olinga mbali te mpo bayebi oloba te. Fo oza likambo oyebi. Mibali ya Kinshasa bayebi oloba te. Mibali ya Kinshasa baza agressif, amoni moso te miso moso tokoso elio. Baloba nde, bayemba eloko wana. Loba nde. Oh. Filme ya ovea. Otali mpena Emmanuel na nganda ntango alinga mwasi, alinga mwasi na parole. Après. Oui. Après. Eh, après nini? Bango so bakoka te, yo na vai nanga ti. Ah. Ok. Mwasi nalinga linga. Bon, te apesa oyo semaine olinga. Olinga. Se tolinga na yo. Sia. Akasi bongo force. Nga susu na olingi nayebika so ake na poko ale. Mais lemba nde c'est pas princesse lia fumba pa la. Bana ope. Oh, pona ya monene keba. Ok. Tema. Oh. Ye Michel. Na munoka nayebe na bemano ya nganda. Nayebe na ba bato ebebe. Bapropose te. Bapropose ngani? Bo babiso bango nyonso, bato nyonso ayebana na bango, bazala mibali na nga, bazala homme marié, bavie na nga kaka nde tozola tokos. Yo kaka ba homme marié bosala sokos, mais yo mo oyo ozali mpo koma femme marié. Nani nga naza nanga prête te. Eh! Oui. Nzambe, mpona oluka maloba ni mpo mobali mpo bandima. Ya meka. Parole ya ndeni yo oluka mpo balinga. Kasi meka ti. Que parole? Parole de yeba, I love you. Eh, qu'est-ce que tu penses? J'écoute amour. Est-ce une semaine au J'écoute amour wana na Olinga. Soko olinga français. Olinga. Ah boy. Ben. Hop. Premier. Hop. Troisième. Hop. Hop. Huitième. Allô Oui, Joël Bassoula, comment tu vas? Pardon Bassoula, non, rappelez. Ok, bien. Ya besoin. Omoni yo moto mosusu okoya kokufa na mimi ngambo. Bonjour, bonjour. Bonjour. Pardon, papa, aidez moi. Je vais te dire, ça lali na déjà. Mbote papa. Eh, yaya, yaya. Yaya, komelaka na 12 heures te. Yo nde moto obimaki yango olalaki na pongi otieli bende na mapeka. Papa, topesi bino place te, mama ozwi kiti ofandi, boyo oluka nani? Bongo nakuti Mama, kiti, toyotala yo. Jua modelo zwa kiti, zwa kiti, zwa kiti ofandi. Petit nanga, zwi nanga kiti. Te, c'est ah, grand frère na yo yo okende na yo mpe. Grand frère na ngai. Mais grand frère naza petit na ye, tu Eh, babenga bongo te. Ah, petit akini bokoma na. Abi moi abitina wa kuto tapeli. Eh, osoteli bende. Ozali notion. Oya monene te, basotala libende te. Nazongeli. Ozongeli osali bien. Mama, okovanda moke te tosolola. Olambi te, tango koloko moto olala te, kipanga te, te moto olala te. Oh, bayebi yo te wana. Bolo nyenye mama nani? Oui, je vous écoute, papa. Ah, maman. Papa. Mama. Papa. Ya liboso yo tosepeli ndenge oyo quand même ondimi oyoka biso. Jean 3, 1, Bible ezoloba na biso. Au commencement était la parole. Baza témoin de Jéhovah, yaya. Vanda to to samela. Eza témoin de Jéhovah te. Bolingo nde. Problème ya bolingo moto ezorenye kati na esika oyo. Au commencement était la parole. Bolingo nde eza nde. La parole était avec Dieu et la parole est Dieu. Wana Jean alobi na Jean 3, 1. Toke sikoyo na Apocalypse 3, 20. Yoka ndenge Bible ezoloba na biso. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Mama, nayebi te soki okomprendre. Yoka, Voici, tala ngai. Je me tiens na telebi, na lopango na yo et na beti porte ya lopango eza motema mama. Je frappe. Soki oyoki mongongo na ngai, ofongoli nga motema na yo e nakoti nalie na yo, nameli na yo e yo na nga elongo. Wana Apocalypse 20. Toke na 1 Corinthiens 13. Corinthiens 13. Qu'est-ce que la Bible dit? 1 Corinthiens 13. 1 Corinthiens, voilà. 1 Corinthiens 13, na kobanda na yo na 1. Quand je parlerai les langues des hommes et des anges, si je n'ai pas l'amour, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit. Et quand j'aurai les dons des prophéties, la science de tous les mystères et de toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas l'amour, je suis rien. Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas l'amour, cela me sert à rien. Qu'est-ce que l'amour? L'amour est patient. Naza patient, maman. L'amour est plein de beauté. Okuta na mobali oyo akabaka. L'amour n'est point envieux. Na vieux lo mutu te koma oyo ngai ya ngai. L'amour ne se vante point. Na lolendo te. Elle ne sont pas point d'orgueil. Na lolendo te ngai ngai. Elle ne fait rien de malhonnête. Maman, na losaka oyo nyonso yo olinga. Na bolingo na yo. Elle ne cherche pas son intérêt. Na lukaka intérêt na ngati ya mutu na vivre na ye. Alors comment on le dit, on a ça, c'est rien, ça fait rien. Non. Eh, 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 papa, il y a quelqu'un aussi là. Bon, Pour la finalité, l'amour excuse tout. Elle croit tout, elle espère tout, elle supporte tout. Tu as compris la parole Dites amen. Amen. Dites amen. Papa, zela nanu, zela nanu, zela nanu, ah, zela nanu. Alobi amen. Très bien nanu te, zela nanu. Te, zela te. Papa, zela te. Oh, eza nini Olobi yango? amen te. Te. Eza nini? Olobi Eza amen. nanu nini na tuni? Eza nini? Olobi amen te. Eza nini? Eza parole. Parole, C'est la eza nini? parole. Eza nini? La forte parole. Bozo ala Avec témoin la de Jéhovah. puissance de Dieu. Ah, témoin de Jéhovah. Hein? Oyo te yanga Bible. Na tio bolingo nyonso mama na Bible. Zela na tengelo so Matthieu 6. Te, kotanga Non, na lecture bolingo kasi olingi nini? Na lecture bolingo nyonso. Te, engo balisi koni, oyo elinga nga na parole ya Nzambe. Même ye moko na losambo ya mwana na moto alobaki Olinga ye nde. linga moninga Olingo. lokolo milingaka yo moko. Bolingana. Bolingana. Nasema Mobeko bolinga. monene ya bana ba Nzambe tolingana banso bana batata moko. Nini wana? Wana nini? Modero. Modero. Zadu. Zadu. Balinga mwasi na na parole ya Nzambe. Modero. Alobi afo pa. Ye aza na maloba na ye te. Peti na ngai, zela Aye te yanga Bible to nini Peti na yango? ngai balingaka mwasi boye te. Oh. Papa, zwa petit bokende. Te balingaka mwasi boye te. Bokende. Fana nanu, fana nanu, excuse balingaka mwasi. Fana nanu. Zala bande. Fana nanu, fana nanu. Zadu. Zadu. Fana. Zadu. Yo na esaki ojoa. Yoka nde baye ala oyo alobi na français. Yo nyonso nasali mpenza okoprendre eloko te pamba. Yoka so nde baye ala oyiboye. Bonjour. Papa botili mpe nde bongo. Yo nde Cardozo. Ngai papa. Moni te ngai na na kraka yo mabe. Obe kolinga wana baposa mamo. Mbala nsima nalekaki awa namonaki yo bote na yo etelaki ngai makasi nakwesaki ngai ntango natali bote na yo nabi me bote ya mwasi oyo nayebi te moni te soki nzambe ayebi te alianza nasala bato mibale bokosala nini na bato asala ngai na Cardozo. Omoni te soki okosekama te mene okokota ngai nakokoka mingai moko na lokola moto alie ngai ngai. Omoni te monoko na yo nakomona yango lokola bonbon moko boye ya orange te nakofiba yango sukali ekosila te. Ngai nalingaka peti oyo te nakomona ndenge otemi boye okanisisi ngai sika te nayebi te nakomona yo na misu moko lokola miso ya nyau lokola tata monyau akoma koluka mpuku suko mpuka kosala baji lokola kotrike bango. Moni te ngai na drage yo nalela yo mabe te soki ngai na soki yo olingi ngai nyonso okosala ngai nakosalela molimo na ngai nakopesa yo oza suivi na ngai oza bomoi na ngai soki yo otiki ngai nakufa oza nyonso bomoi na ngai nzambe asalaki yo mpo na ngai asalaki ngai mpe mpo na yo soki oyebaka te oza mopanzi na ngai okokosala ngai mabe te nalingi yo mabe nakaki yo fu monoko no lokola nsima baba. Non! Ah! Selamu. Ah! Okanga. Mbwa te. Mbwa te. Balinga boye. Tozwi Mbali. Tozwi bof. N'est-ce pas bino bato boyebisa ngaki faut la parole? Oui, Mwasi na parole. Il faut la parole. Nalali te butu mobimba natangi Bible. Oliendasi mwasi. Grande sœur na biso. Mais naye na parole, naye na parole bazwi nga te bazwi liyanza oyo aye na liloba ya mokili. Ya Modero, quand on parlait de la parole, il y a lobby déjà tangi ba Bible. Mais natangi Bible te, nalakisi Apocalypse, nalakisi Corinthiens, namemi ye na Jean. Bongo te. Ce n'est pas de la parole de Dieu que tu es mis à Une belle parole mélancolique. Parole ya bolingo lokola poème. Odiraki lokola moto esa moto bakalite na ye. Monoko kitoko, monoko kitoko na mite. Ya yo te marasimisa 33 toi linga yo bakolinga yo. Maboko na yo koke la porte. Mais vu mambo alobi. Oza mokolo te, botika ye, botika ye. Oza mokolo fo mpe ozala na baréflexion ya mikolo. Nazongeli savon na ngai tovanda pauvre. Parole aye na babible. Ye kosala évangélisation. Bino bovandaka. Ndeko na biso, grand frère na biso ya Mobali ne, mobali ne. Nga nde Belle famille. Toyokana sika awa. Toyokana sika awa. Ngai bolingo na ye Nayebisaki bino. Ngai naza moto moko nakendaka na vitesse. Lelo nakolala obe na ye nakata peti luka esika kolala. biso futa mbongo nini yango? Janvier nini? Mobali na ye te, mobali adoso. Oyebaka te. Yo, Bamela molangi. Seko pureng, tikai. Mais qu'est-ce qui se passe?